vous êtes au mona ke vie na yo toujours osaka kolela vrai que dans votre bona nini ba koti si kombo na yo na lis batuana denge ozo yo kangai unguya zame frappe yo na longoli kombo na yo la lis na longoli kombo na yo la lis na longoli kombo na yo la lis Sadala! Nalo bien. Je dis. Nalongoli combo na yo na liste. Combo na yo elongwe na liste na bango. Combo na yo elimwe na liste na bango. Yabana na yo elimwe na liste na bango. Yamobali na yo elingwe na liste na bango. Ozawana. Vous êtes là. Ozawa. Mais combo na yo ekomami quelque part. Mais votre nom est écrit quelque part. Nalobi combo na yo batiki ango quelque part. On a laissé votre nom quelque part. Bazo sasa yango. Nazo mona mutu muzuzu combo na yo ezana 2 mètres na se ya mabele. Je vois un nom à 2 mètres de profondeur. 2 mètres. 2 mètres sous terre. Dengozo yo kangaboe. Dès que vous m'écoutez. Unguya zambe e frappe yo. Sors de là. Sors de là. Sors de là. Sors de là! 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 Côté, ton nom, 2 mètres. À 2 mètres. Na telemi atank oracle azambe. Je me tiens comme oracle de Dieu. Na bimisio na libuluwana. Je te sors. Na bimisio na libuluwana. Je te retire. Na bimisio na libuluwana. Na bimisio na libuluwana. Na bimisio na libuluwana. Toute programmation diabolique contre les pays noirs africains. Na déprogrammé encore na combo na Yesu Masia. Programmation nyoso ya kufa ya liwa. Bisoto telemi contre encore au nom de Jésus. Ce qui ont demi bêta caché par la 7. To bengani ango na mupepe ya mboka na biso. To bengani ango na mupepe ya Afrique. Eko simba te. To bomi ango na mupepe. To bomi ba virus wana na mupepe. Soki on dimi ango beta kache ba la misa tu ya maunene. Molimo ya liwa. Oyo ba projecte contre mboka na biso. Ezonge la bango moko. Ezonge la bango moko. Yoka ifo ba prophète ba telema. Ba sakoli ba telema. C'est le temps de la guerre. Oui. Ezui et... To kanga muno komem no sko tozo kanga lisuste tozo kanga lisusu zambe alobi fungola muno kona yo loba gonga et ce sont des choses spirituelles, c'est pas physique, c'est pas physique. Batu zambe asali batu yo zanani. Dieu a créé les hommes qui ont populé batu bakufa pour des salaires. Yo zanani, ça vous fait quoi? Osamutu, vous êtes humain comme les autres humains. Sunganga kobeta kache batu wana. Ma belle fungwa ma eme la bango. To kati bango jugement ya liwa. Au nom de Jésus. Et tous les l'air acolytes bango yonso. Ma belle fungwa ma bakele.